Nana Boduga na Ken Piana. Surtout bi fali pour pas pona. A pona Nana Boduga. Parce que Nana Boduga za. Moi si a Edi Badiata. Tu bi relation Edi Badiata za nango Bob Kassama mbote na. Tu bi relation Edi Badiata za nango na fali. Biskana so fali pour pas tambola Edi Badiata za la. Siko Nana Boduga za moi si siko ya Edi Badiata. Donc ceux qui n'en a pas si le pas fali le bibo bengana Ken Piana. Et ça la mana seconde. Donc mutaza na risque na makambo eza Ken Piana. Ba explication ezoya e bandi ndenge nini ekomati na niveau yo. Ba audio ngona na tindeli ngai. Tolanda malembe. Vérité kobima. Toyoka. Qui les suis ingrate. Ce n'est pas moi qui les suis ingrate. Nga de ingrate te na oya salelinga pona ke beta tolana ke bisango edi. Nga na besoin minene te pona beta tolana ke bisango edi. Mbonga biye visa to zara nango. Mais faut calcul moko ezala poto yo to na loba ke to kende ya salaka. So iba na voyage poto te au kende poto te. Nga na madama moto. So yi mobali na ngaza kuna te na oya kuna te. Bien na ko vanda ka boete ke lobe moninga na ngwanzu déjà mona nga na kenda bikenda kenda te parce que na discipline na yi. Je comprends, on a la discipline. Ok, on a la carte, on a carte, peut-être carte, ok, c'est là. On a besoin de vraie carte. Maintenant, on a le bâté et du. Oui, ok. Dans la Boduga, il y a penza kati penza ya orchestre. Donc, F victime, il y a penza kati. Nzako Facebook, et comme Mikolo congé. Bala bautanga te misala misusu ekangi donc kati vraiment nana ako aza ndoya nana ketchup bafana mwasa fali pupa kati esuka ndenge nini Ken Piana baobengani na orchestre mpo Nana Boduga lobi bavoice ekokoma tie pa afali donc soki ekomi pa afali Ken Piana ozala toujours sous les PS ka obwakisa Ken Piana nana azokota songi na Ken Piana babenga na Ken Piana na orchestre nani Lois la congolaise Mimi Chikeva ninga loba c'est mon makasi aya koloba voilà tout continue en attendant ba voice mususu ezoya bozela ti boya obimisa na ba voice afali nzambe jeto tomata jeto yo betaka tolo tomata jet oui tomata jet tunaka papa no sule na ozo foka papa na yo sule tant biso tozala na hôtel na ba papa na yo sule tant tozala na pixa na hôtel wana yo zala na biso to banda oya tant tozala na hôtel donc Nana Boduga na sule ebelaka te toloba parce que alobi tuna papa na yo sule nga azana mpona kotia bacommentaire tuna papa na yo sule Ken tuna papa na yo sule tolanda en attendant na ozo ya bavoice ya mosusu eya bokanga basentire mpo ya somo ekobima sule aye biso somo ezala na liste okota na jet wana bobosana te après oyo live dans 2 heures du temps na Marlène Kassanga ye mpe susu azoya na babombe nzambe lelo pardon que ngozonga un mardi na voix normale de toyaka tuna sule aye biso somo ezala na liste okota na jet wana ti biso tozala na liste okota na jet wana tonga tokenda 20 midi déjà koto na ntongo yo miyeli te tuna sule so keninga na tokowelela orchestre na te ocomprendre keninga na tokowelela koto orchestre wana te mpona yebisaka yo na yebisango manike ngata mokolo moko te nakotikela ofingela fali moto nafinga moto mpo fali asepela ata mokomona osango te epuis ye mo ayebi ke na otikala kosala ngo te classe natangi te éducation nazwa te eza yanga te eza baklasse natangeli te ya kofinga eza éducation nga nazwa te ya kofinga azelaka ngo mpona nga te alingaka nga mpona ngo te ozomona bozela naozongisa parce que naozela mosuba ezoya ezotelecharge kuna bozela ozomona nga so fali amatisanga baavion eza par rapport à ça te
Alors je suis très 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 fâché na bêtise ozo ke koluka. Na cause ingratitude devant Fally. Maloba oh yo lobby et c'est le coup la maloba ingratitude. Ce que chasse ma baby qui est dans gaïté. Mais et bien là ngane na oke ko panza sango. Il ko remercier mutu te muta meminga. Muta fute nga billet. Muta zoli nga viva. Yo qui commettre le solo comme c'est ça y était. Non, il faut retirer ma propos non. Non, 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 non. Il faut. Au moins, maintenant, le bébé, n'a pas qu'il en a depuis tout yébana. Son nom, c'est le caboué parce que nous avons ma voix sur notre ting de la mobutu. Yéban. N'a pas qu'il en a été. Ingratitude, oh, yo, qui n'est qu'au sang, n'a pas part, n'a yo, et elle a comme on a gâté. Et elle a comme on a gâté. Il faut n'a pas mobutu yéban parce que c'est pas moi qui le suis, qui le suis ingrate. C'est pas moi qui le suis ingrate. N'a pas ingrate, t'es na oya saléninga, pour n'a qu'ébé, t'as tout le monde qui est sans wedi. Nana besoin mais n'était pas na bête à tout na qui est sans wedi. Mbonga bien visa to sara nango. Mais faut calculer mon goût ça la poto yo to na lo baketo kende ya salaka. So il na voyage poto te au kende poto te. Ngana madame moto. So il mobile na ngaza kuna te na ya kuna te. Bien na ko vanda ka boete ke le be moninga na ngwanzu déjà mon ngana kenda bikenda kenda te parce que na discipline na yi. Oso ka fo na discipline na yi. Makamna ondenge mona ngaite donc cela c'est la makamna c'est la ngate omona donc cela je dois charge je dois ngate kenda na makamna yo na ndenge na yo defendaka kombo na yo na ndenge na yo defendaka ba voyage na ndenge na yo ba voyage na nga soko ebe explication te o ebe explication te oyoki songa na yebisaka yo ke oui ba ngo ko sur la liste isaki parce que ba ndeko ko boya nombre et puis mon bout le quoi ça très fort ça très puissant ayeko bunda abakisi bakombo ekombo na nga pe kozonga ndeko ke kozonga te pona yebiso ke kombo na nga kozonga parce que mobuto abakisi ba nombre ndeko ke kozonga sote kozonga te pona ndao peso ba compte rendu te na ndeko peso ba compte rendu te pona zaki obligé te ko pesa ko ba compte rendu surtout ya makambo na nga naza na nga po obligé te ata pe na yo ke makambo naza na nga po obligé te donc bandeko boya bato ezaki ke 28 personnes de baya. Mais la carte liste, on a compté le nombre de 32. 32. Le nombre de qui s'est marqué comme on a les zones, la courrier, on peut se compte rendu. Au sommet. Oh. Ma pire esprit, c'est solar, madame Nayo. Madame Nanga, so yébité, au tunité, madame Bouto le banoté. Au comprendre, madame Nanga, so yébité, au tunité, madame Bouto le baté. Parce que nga na sabe Michel da longa na bimite na sa Michel ko bibo yambanga so atu ngoma comme nga je vais expliquer o kenda ngola ya soulé o ya poto ya soulé oh mais makambo so beta jet wana na ebite so la ngondeni nga president sana weekend pesa photocopy passport no pesa ngo jino maweti oh na moina chokome so la moi libanda mukia soki okende na délégation ya musicien problème eza te mais yo ebisanga yo moko keno nde eza boye bakombo na biso mibale ezalaki na liste bakati biso yo oyebisanga yango te oyebisanga te sikoyo biso mpe tobundela po kese te eme makambo ya jet privé kutu eza makambo ya tu na sule te po presi ye moko ayebisanga ken pesa photocopie no ya passeport ken pesa photocopie no ya passeport et pas nani junior mawete ouais mais na ok abi mais yo moko ando informanga balongoli kombo na biso mibale na listed apo lobi viebi asayelo makambo nga mpe apres solo asayeli na makambo nayebi te loba biso yo ndo kosaye ngai olobanga kola okesa te mpo nayebi makambo na nga koleka motu nyonso ndenge oyebi makambo na ngo koleka yo moko odefendre yango makambo na koloba ngo te ndenge bobandaka na ndenge bosukisaka na sole na kokodefendre yango te donc ndenge nga mpe nabandaka makambo na ngai ebandeli ti suka okokodefendre yango te nde nini ebandaki nakota na liste nasa botika obengako nasa okokodefendre yango te yango nde natagisi yoki yo okowelela nanga makambo akati te mpona na kokowelela nga aza misala na nga nasalaka akoki kowela na okesa te parce que okomoluka neti ose compare na nga na yo mpa mobutu oza yo na ndenge na yo mpa na ye nga naza nga na ndenge na nga mpa na ye yo nalobi kaka na mokose yo pesa moto amatisako baavion respect
tikanga mpe napesa moto amatanga bavion respect c'est tout. Mais est-ce que ngana zowela na yo orchestre ou bien nini? Na ebite so na wela na yo orchestre. Kasi yo kwa miyoza kolo orchestre zo orchestre ngo kasi. Na zowela na orchestre te. Na sola na yo bien. So yo komi oloba bilo msusu ya bien te, c'est pas gentil. Mais est-ce que ngana zowela na yo orchestre ou bien nini? Na ebite so na wela na yo orchestre. Kasi yo kwa miyoza kolo orchestre zo orchestre ngo kasi. Na zowela na orchestre te. Na sola na yo bien. So yo komi oloba bilo msusu ya bien te, c'est pas gentil. Ken, jeto tomata. Jeto yo betaka tolo tomata jet, oui tomata jet. Tunaka papa no soule na ozo foka pa papa na yo soule. Ton biso tozara na hotel na ba papa na yo soule, ton tozara na ne pixa na hotel wana. Yo zara na biso to banda oya, ton tozara na hotel. Tuna soule aye biso so yo zara na liste kota na jet wana. Que ngozo nga un mardi na voie normale de toyaka. Tuna soule aye biso so yo zara na liste kota na jet wana. Si biso tozara na liste kota na jet wana, tonga to kenda 20 midi déjà ko tuna tongo yo mi elite. Tuna soule so ken ngana to ko wele la orchestre na te. O comprendre ken ngana to ko wele la ko orchestre na te. Pona yebisaka yo na yebisango manike ngata mukolo moko te na kotikela ofingi la fali. Moto na finga moto po fali sepela ata mukoma na osango te. Et puis yimo ayebi ke na otika na kosala ngote. Classe na tangi te, éducation na zwa te. Eza ya ngate. Eza ba classe na tangi te ya kofinga, eza éducation na zwa te ya kofinga. Azela rango pona ngate. Alinga ranga pona ngote. Ozomona. Ngaso fallait matsanga ba avion eza par rapport à ça te. Alors je suis très. Vous allez limboyer la vie, Nana lobby, abila keli boye. Abi soyi ba matisaki aveza pona kofinga. Po finga la batufali, yango ba matise avion. Siko nana pesi a limbolis bokeseni entre ye na Keni. Nana lobby ya otika la jamais kofinga mutu pona fali. Ba matisaki avion te po afinga ki mutu afali. Donc Keni ba matisaki avion po afinga. Internet za kitoko ya amour tolanda. Achana ba bêtise ozo ke koluka. Na cause ingratitude devant fali. Maloba oyo lobby eza lokona maloba ingratitude. Ce que chasse ba baby ke kanga ite. Mais et bien lokona ngane na oke ko panza sango. Ya ko remercier mutu te muta meminga. Muta futa nga billet. Muta zoli nga visa. Yo ke ko beta le solo comme c'est ça y était. Non, il faut retirer ma propos non. Non. Il faut. Au moins, maintenant, le bébé, n'a celui qui l'a noté depuis tout yébana. Cristal Kabé, parce que nous avons ma voix sur notre ligne de Mobutu. Yébana. N'a celui qui l'a noté. Ingratitude, oh, yo, qui n'est pas ça, n'a pas part, n'a yo, et elle a combo dans la tête. Et elle a combo dans la tête. Il faut n'a tenir Mobutu parce que c'est pas moi qui le sais, qui. Bozela, ba audio mususa somo ezoya. Eza tala mulai, bozela. Na tela bino onga na zu oyo. Ok, bozela. Parce que Ken Nana Boduga na Ken piana. Surtout bi fali pour pas pona. A opona Nana Boduga parce que Nana Boduga za moi si a idi badia da to bi relation idi badia taza nango Bob Kasama mbote na to bi relation idi badia taza nango na fali biskana so fali pour pas tambola ga idi badia tazala siko Nana Boduga za moi si siko ya edi badiata. Donc ceux qui n'en a pas si le pas fali le bibo bengana Ken piano et ça la mana seconde. Donc mutuaza na risque na makambo eza Ken piano. Ba explication ezoya e bandi ndenge nini e komati na niveau yo. Ba audio ngona na tindeli ngai. Tolanda malembe vérité ko bima. Toyoka. Qui les suis ingrate. Ce n'est pas moi qui les suis ingrate. N'a des ingratitude na oya salenga pour na kebeta tout na kebisa ngwedi. N'a besoin de nene te pour na beta tout na kebisa ngwedi. Mbonga billet ya visa to zara nango.
mais faut calcul moko ezala po to nalobaki tokende ya salaka soki bana voyage po to te aokende po to te nga na madama moto soki mobali na nga aza kuna te na oya kuna te donc nakovanda kaka boye teke lobi moni nga na ngwanzu deja mona nga nakenda bikendakenda te parce que naka na discipline na ye ozokomfort naka na discipline na ye okende nga naka na kati emoki kati mpenza ya kati orchestre nga naka mpenza na vrai kati maintenant nde moto alobaloba te oyoki nana boduga bi aza mpenza kati mpenza ya orchestre donc f victime ye aza mpenza kati nzeko bae Facebook ekoma mikolo congé bana baotanga te misala misusu ekangi donc kati vraiment nana encore aza ndoya nana ketchup bafana mwasa fali pupa kati esuka ndenge nini keni pia na babengani na orchestre mpo nana boduga lobi bavoice ekokoma tie pa afali donc soki ekomi pa afali keni piana ozala toujours sous le PSK obwakisa keni piana nana azokotisa songisongi na keni piana babengana keni piana na orchestre nani Loris la Congolaise Michike valingi aloba Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bafalinga Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu vas mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bafalinga Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu vas mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.